Mama, donc mwana mwasi wana aza lokuta, mpe nkombo akomi wana eza nkombo ya ex mwasi na ngai ya kala. Akomi na nkombo na ye mpo akanisa akosaka ye nde ye moto akomi. Entre temps eza bongo te. Mwana mwasi eza bana basi oyo ozalaka oza na mwasi na ndako, mbe ozomona nde oza nde na mobali na ndako, mama. Donc avant mpe kotia bamakambo mosusu, faut kosala baanalyse. Ta neti na minute oyo bopublier oyo na ya pembe, aza mwasi kutoka bwana ekala, tosala badivorce, eleka mariage na eleka kala. Mais omoniki asali erreur, atindi yango deuxième mariage. Mais entre temps wana kutu eza pas même ma mariage, eza kaka présentation nasali. Mwana mwasi alingi apourrir vie na ngai pour rien. Aza quand même po ya kotiela nga même poison, mwana mwasi wana, mama. Donc talaka, ozofanda na mwasi na ndako, me boza kwa mibali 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 na ndako vraiment, Longola biloko wana, s'il te plaît, vraiment longola yango. Donc esali image moko malamu te. Esali nkombo ya mwana bato wana, azosala yango nango nde mwana azosala nde mwana moko ya bato boye atindeli bamessage. Entre temps mwana bato te, aza femme mariée, eyo créer baproblème na libala ne pour rien. Nkombo azoutiliser aza nkombo ya mwasi ya bato, abala déjà, abota mpe mwana na mobali ya bato. Mwasi wana ya pembe, otie foto na ye wana oyo topesani babiso, ngai ne todivorça kala, pas même bainani atia wana lokuta. Ngai ne todivorça 4 ans yango oyo, 4 ans todivorça na mwana mwasi wana, 4 ans oyo ya pembe atindi foto na ye wana. Akosi, mama, akosi. Na osala ye mabe nini? Ngai na osala ye? Entre temps ngai na ye toza inani yango, tozalaka ndako moko te, mama. Inani yango tozalaka ndako moko te. Napesa ye 1300 $ mpo naki ozwa ndako. Napesaka mbongo bana. Est ce que omoni alobi ke nakipaka bana te? Napesaka mbongo bana. Mbe koma akokoma ntango kaka amoni bafoto wana nde soyi, parce que abeteli nga tolo. Mama, mwasi azofinga nga naza na éjaculation précoce wana. Mwasi akovanda na ye vraiment, mwasi azofinga nga, azofinga nga partout, na même na miso ya bato. Mwasi azodétailler mabe na ngai na miso ya bato. Même satan, so oza na mobali no abomaka bato, so boswali na yo kolobimisa na miso ya bato, Bien sûr nazalaki mobali na ye, mbe abala déjà kala. Mwana mwasi oyo apembe abala, abota. Neti makambo ekoki kolukele problème na libala na ye. Nkombo azotya wana eza nkombo ya mwana wana. Ngai natokabwana na ye déjà, abala déjà. Tuna ye nkombo na ye, apesa nkombo na ye moko te. Omoi teke azobomba, azobimisa mwana bato abala, azalaka na Lubumbashi, abala déjà kuna. Mbe ntango amona mobali nyonso amoni babiloko ya boye, ekobomeli libala na ye, parce que ngai na tokabwana déjà 4 ans, tosala divorce 4 ans, Ye mwana mwasi oyo azotinda biloko, apesa nkombo na ye. Napesa ye mbongo 1300 $, azwa ndako. Mama, basalaka nde nini yango mpo ya mwasi aza nde moto ya mabe? Yo omoni mwasi oyo babokabwai na mobali, azolinga kaka yo vino ye marché te. Mais na likambo